muda yaka na eglise me a continuer à continuer ser o to fanya na pembeni za ndoki mama oya za kutukuna ye muda yaka na butu ko yako kitsa milimo na biso awa bana o za ko mona awa bazana mambo minene kieba kwa shekoro o nini baza bandoki bas sikoyo bo so kito so mona teke o so mona ke o mama o to fanya ne pembeni oyo azandoki Surtout totali be ebisali na bango ma be wana pe batu yango ba ko confondre natango yo jesa lo binini okoye ba batu na ba fruit na bango fruit ezake misala natango yo za wana bisali oza na église bisali na yo nyoso mabe olingo silika pampa olingo swana pampa olingo pona batu ba ko bengo kandokiti bon lele ko benga bandoki ya mwana Jésus Christ salveti bazana molimo ya Jezabel de ya mwana oza ko bona ete biso ba nazalaki na Luanda pona bandeko basili ko yeba pe na ko lakseli ba milulu mususu wana nazalaki na conférence ba passer ebele na salisa kuna tozalaki ensemble to sili ko tirer conclusion mo kaka ki nazo kele suna Namibie bientôt na koza souti na Afrique du Sud ti na kozonga bandeko na Butembo kuna na Bukavu Kivu poto za suna ba réunion mingi concernant sarclage on a ça un peu comme ça au niveau Afrique centrale concernant ba makambo ya ba kindoki na ba église na siliko kota mais na Luanda to siliko tirer conclusion mo ka ete likambo tikoloba ba makambo ebele zali ko leka na église na biso o to komi ko lakisa na misapiete o azali ndoki ko bikula ka bana ba doki biloko kuta ngote pa musulman te aucun jour que na mosquée ba musulman no yo ka yo mwana moko bakanye kuna ndoki esate kaka biso ba créer oh mama moko bakanye ba ndoki biloko no kuta na église but ba sala ce sont des pasteurs pas pasteur alors ba pasteur oyo na zaina bona Luanda ba meka un peu ko challenge kai na point wana mais to eko tirer conclusion mo ka ete oreke to ye bisaka ke yo mama oyo ndenge uti ko loba ete comportement mabe mama o azana ngo to ba ko confondre ke azandoki poro likola misala mabe mais pourquoi pas to ye un peu na église ya tiatiri kaka to tirer conclusion moko que Jésus Christ ayeba ki misala oyo mais abengi ya molimo ya Jezabel soko yebi mutu azana misala mabe na église soko yebi mutu azako se comporter na ndenge moko ya baba emona niete bisala oyo ko yiko qualifier akwela groupe babenga wakaendo ki azana endoki te ki to benga wa ata ba démon non ce sont Jésus déjà abengi esprit oyo molimo kaka ya Jezabel ya wana zako inviter toujours ba pasteur to zaina bona Luanda ke bote ya batu baeba que signifie détail ya molimo ya Jezabel comme ça eloko na esika na yango mutu na mutu akoyeba ete oh misala o ngana zaina yango eza ba fruit ya Jezabel keto ya ko tromper bat na cité ko ba ke ba sa bandoki et puis na cité na biso na ba culture na biso africaine et ba jeke endoki asa mutu moko za na puissance ya ko pumbwa ya ko fina bat na butu qui est puissance na ça n'existe pas na mutu moko za na ko kila za na ete mais ceux qui va passer ba wiko aider biso ya kokota na détail ya qu'est-ce signifie molimo Jezabel aider biso ata mukete bazo ko patakisa kama makambula ke eza molimo ya Jezabel eza na ser oyo molimo ya Jezabel eza na église oyo toko yeba ete misala ya mbino eza na frère oyo na sœur oyo na mama oyo ya tata oyo eza na misala oyo Jésus lobeti eza misala ya Jezabel mais ba tous ceux qui baza aider yango na ngai conclusion tiraki na Luanda qui na tirer conclusion par statistique na eza ko senga ba donner ebele pona benda conclusion ya kitoko to ko keneti na Butembo bande ko na Bukavu merci mindenge za ko inviter biso et kozala poto conclure un peu est-ce que religion te ya chrétienne est-ce que église ya Jésus te mute comme si ko sujet liba kuna société na biso Jésus angane kutute ba ngondo liboso zala na musana nzambe ta wapi okoma kilo
mwana mpate o